Bonjour la famille, c'est toujours Gil Mastakatia Chronique Dynast TV. Place nini mal solo, yambo ke bele bele za kolekama. En tout cas, na pesi nano bino tout bambo tout za kola nangai. Message yo eza bande konango baze koutou nanga. Batali tali bamone ke Colombie-Britannique, précisément Vancouver, eza chere makasi. Est-ce que eza facile moutou à tenir? En tout cas, réponse na bino kozala o yangoyo. Moi, na sala détail belé na province yo ezate parce que na si na décidé na kosala ngo malembe malembe na pesa bino be formation belé nanu en na bo bazola na nga komo na nga Gilmas province o esika na fandi eza na ouest ya Canada, ouest province za penda na west coast ouest et tous a voisin na Seattle na district ya district ya Columbia ya ni, na États-Unis. Likolo na biso eza Alaska. So, toza pemene ya Océan Pacifique, penza Pacifique nde sika plage na biso eza kotoyo. Toza pe na toza na fleuve, bo wali eza ba détail belé belé, mais bato batuninga via awa eza cher na lobaki deja na bemisio via awa eza cher par rapport à ba Montréal, par rapport à ba Québec et ba Ottawa. Oui, awa vie eza chère makasi, la ville la plus chère ya Canada mobimba, la plus chère. Bato bazo tuna pourquoi tozo pona kofana na ville ya plus chère pendant que ba ville ya moins chère eza. Mais eza, en tout cas pona ngai koloba makambo eza moi pasi, mais eza question ya choix. Eza nan question ya choix. Et puis esika mutu na mutu aza na façon ya monela ka makambo. Soko lingi kofanda place ya moins chère, ils ont un avantage, n'a pas désavantage. Au lieu de faire la place à cher, ils ont un avantage, pas un désavantage. Moi, je suis un principe. La bonne chose, écoutez, penza cher. Et loko ya bien, yo la ka cher. Dans le monde, si vous avez un gouvernement, vous avez un peu de ya free. Keba, et un point d'interrogation. Na vignos partout dans le monde et loko ya bien ezalaka na prix nango par rapport na ba loko mususu. Soki okenda ba province o moto alobi par exemple ya Québec, ki province ya Québec, eza pe ville pe province mobimba Québec wana. Kuna par exemple eza malili makasi. Ngai koto na Colombie-Britannique, malili eza te. En tout cas malili ezali ba place ba moins 30 moins 40 ezali, mais na Canada mobimba eza deux villes o ezalaka na climat tropical, eza ville ya Victoria na ville ya Vancouver. Et puis Colombie-Britannique capitale nango ne Victoria. Bato mingi bakanisaka ezalaka Colombie-Britannique eza Vancouver, mais ezalaka Victoria. Sika Victoria eza na île kuna nde la ville la plus chaude ya Canada. La deuxième ville la plus chaude du Canada est à Vancouver. C'est qu'à Vancouver, ils la cachent. Pourquoi Batoualoba, ils la cachent cher? Parce que nous avons un climat dans notre Koloba. Climat na Bango, il y a Vancouver, ils la cachent très bien. Climat Vancouver, ils très bien makasi. C'est comme si on vivait en Afrique. Sauf que ils la cachent mois décembre, janvier, février, ils la cachent mois. Putain, tu comment tu kenais kaka mois 5, mois 10. De rare ni toko makaba mwe 20, za rare. Me mingi mingi za laka mwe 10, mwe 5. Klima deja na yango ezo pesa mtu pose ya kovivre na mboko. Klima nanu. Apar klima, dozan eloko babengi, ekonomi. Puiske tu nepe, eze imposibo kende kovivre na mboko yo, ekonomi nango eza biente. Sika, po na lobe la makambo ekonomi, fobo e bake, koto eza laka ba provese, eza laka autonome. Province na province eza ko se subvenir na ba besoin na bango bango moko eloko boza ko produire eza ko nourrir province wana donc boza ba autonome eza makambu te loneti ya Congo nyonso eza na kin te oyo makambu ya province ya Quebec etali bato ya Quebec makambu mbongo boko zwa kuna boko bino moko boko banenga ko salela ngo sika na Colombie Britannique tuza bongo sika ekonomia awa eza diversifié. Tuzo na ba bwa, tuzo na ba apar bwa, tuzo na gaz, tuzo na mine, tuzo na por munene oza ku alimenter Nord Amerika mobimba por eza awa. Et puis tuzo na ni service ya construction ba biloko wana nyonso eza ko jouer na positivité
ya économie na da force économie ya awa ya na Colombie Britannique yango nena no eloko donc deuxième élément o ezako tinda ezako sala ke mutu afanda ka na Colombie Britannique précisément na Vancouver soit na Victoria puisque économie eza bien par rapport na ba province ebele okuta bazaka na moi eloko moko soki eloko wana e scotty faillite makamu nyose bebi. Et puis na ndenge ya construction wa démographie eza komata ndenge batu bazako bakisama na pays na province c'est que cela veut dire que besoin ya banda ko ezali besoin ya batu eza ko grandir c'est qui fait que vinini eza net ville ya sika donc construction eza ko sale mais boom na ndenge ba construction ba boom pende na construction biloko to bengine ba kenkaeria wa eza na actualité makasi eza na ba activité za ko sambongo makasi donc soki bozana eloko aboye bozana croissance ya population eza wana croissance démographique eza ko kende directement na booming kote ya kotonga bandako eri bandako baza kotonga mbongo ezo kota na communauté mbongo ezo kota na population bato ya ndako basombi population ba gagner ba tonginda ko bato basombi donc eza okende mouvement eza kotambola koto pena soki makambo ya poro esali neti kokita construction eza nan eza kojouer soki construction esali neti kokita ba mine na ba gaz eza kotravaille soki mosusu eza kojouer mwa na bes awa eza banzete eza place ya donc forêt eza munene yango mpe eza kotravaille puisque ekonomi ya awa eza mpenza varie bien makasi yango nayebisaki bino ke kokompare Vancouver na Toronto eza na nini na Québec eza mpenza eza mpenza ko eza le jour et la nuit kotona no eza climat diversification ya ekonomi eza awa et puis so toke na ba ekole sika wana ekomi shwa Québec eza mpe na ba université ya kilo Vancouver mpe eza na ba université ya kilo nasala déjà video mpona ba université eza na bato batala yango esala mpenza ba vie ebele eza wana na bana chaîne nanga so botali bokozwa bokuta yango kuna nasala déjà biloko wana na Vancouver toza na ba université minene je pense que eza 4 université ya UBC Fraser Alex Fraser University toza na Capilano toza na nini toza na BCIT ba université ya minene eza reconnu na niveau mondial ba institution wana Québec pe baza na oyo na bango donc ba visionnaire mutu na mutu aza na faso ya kotalela makambo soko lingi kofanda place ya et puis côté population na biso ya communauté congolaise toza muke penza na niveau ya Colombie Britannique toza muke tomona na kati soko za na camarade ya congolais tansu baza mibale misatu maximum baza ebelete kokompare yango sika na bato baza na Québec kuna nde pena mvula e population na biso ya Congo efani sika na Québec soko lingi kosambrier na communauté okay na kufanda kuna sika eloko biso tomona conclusion nga na zwa par exemple nga personnellement eloko na zwa so na tali ba congolais ya Château Rouge na France otali ba ya nani ba congolais ya Matonge na Belgique comportement na bango bango bayaki kala bango bafungola nzela ya poto comportement na bango moni faso baza ko vivre biso bato toza ko ya sima na poto tozo mona ke soki o continue na marque wana okoma pe saper okoma pe mutu abilobela mutu akoswana mutu alinga ka musala te mais mutu oyo sika soki tozwi stratégie na niveau ya Canada soki ofani na kote ya est ba Toronto ba Ottawa ba Québec kuna soki toyoki basango mingi ezalaka ba divorce koswana bato babundaka na balabala ba congolais makambo bakende kuna bokomona ba papa bato baza ko divorce kaka pona mbongo ya bana po kuna makambo ya mbongo ya bana eza kuambrie bato sika biso bato tofani na ba pays na ba province meza eza plus anglophone ba congolais baza penza mingi te congolais za na tendance ya kutika ya kufanda na komina nini na province francophone sika biso bato toye na ba province anglophone entre parenthèses balobaka Canada eza bilingue mais mingi ezalaka pona Québec mais soki boye na ba province mususu français ezalaka penza rare alors mutu afani na province anglophone mingi okosa sortir koleka mutu afani na ba province ya
francophone. Wana eza selon ngai. Parce que bato ba fandaka na côté anglophone, ozana ba camarade penzate, baza muke ozana na camarade ya Jamaïque, tango su Nigeria, ba mindele, ba chinois, ba japonais, biloko ndenge wana. Mais bango sika eza bato ba yaki déjà kala. Baza na esprit ya koluka. Soki olandani na bango komona ke baza ba travailleur, ozana droit ko fanda fanda penzate. Yo poza baza ko oza obligé automatiquement yo pe ko ne musala puisque bango journée mobimba baza misala e ko banda boni otika la nanda ko kosala nini. Sika ero okomi na système ya musala, okoti pe na système o s'imprégné o s'intégré bien, okomi en tout cas bien, okomi en tout cas bien. Kwe koki kozala likolo par rapport me ba salaire boza kozwa eza ko permettre pe o vivre bien. Bato ya Ottawa ya Québec par exemple, pardon, soki baza na salaire, soki baza vina bango bolobi eza moins cher eza par rapport à mbongo bazwaka biso tozomona ngo cher parce que tozo comparer ngo mibale mais koto soki botie makabo ba climat ba économie ba salaire okomona koto yo moins bien par rapport na kuna banda kuna ba tolo ba vie ya ba québécois eza 3 fois à peu près 3 fois moins cher que ya bato ya Colombie-Britannique. Mais bango tu baza kozwa mbongo tamo supe mbongo sika bato ya ba Colombie-Britannique pe eza mwa likolo par rapport na bato ya Québec. Yango boza komona différence comme net moins cher pour bango baza zwa muke koteza mwa likolo parce que bango baza zwa mwa likolo donc ça eza elo eza net ba jeu eza net game ya ko baza ko jouer yonde ko yeba soko lingi ko fanda wapi olingi ko fanda place ya malili et puis communauté eza kuna ba biloko ya bana ba assistance ya bana eza kuna soto lingi ko fanda na anglophone sika ba kongole ba kozala te misala eza ebele ogo s'intégrer na facilité na communauté canadienne par rapport na Québec donc ba makambo ezebele ezo depare na mutu na faso oyo aligni ko memela makambo na ye mutu na faso oyo aligni ko vivre vie na ye par exemple ngane tsingai personnellement je mukona yaki nayaki na komaki na Toronto est pris na ko déménager na Colombie Britannique Toronto ba nor bazay ebele penda soko ni ko mona pena métissage ya bato métissage vrai métissage omoni ba japonais ba turque ba noir ba meti mindele kené na Toronto pena o se retrouver na race nyonso ya monde deuxième ville za ka Vancouver yango pe eza ndenge moko en tout cas mengana se sentir bien kozala na koto parce que koto ba noir baza mwa muke et puis ba misala eza ebele climat eza bien na s'intégrer mais ça n'a pas na kutoyo alors eza choix ya mutu bato ya Québec soki ozana posa okende ba Afrique mutu ya Québec aza mwa pembeni parce que yeza mwa biso tozana ouest bango baza na est akozala na plus de 6 heures d'état 7 heures d'état ya avance kokende na Congo par rapport na biso wana ne ba différence nga na mona ka mais mutu na mutaza na choix na ye soko lingi ofanda kutoyo yo soko lingi ofanda kote kuna yo kaka izo depane na mutu eloko akubanga ezate soki oza na posa ya koluka place ya kufanda moins cher oke na Québec et puis ubanda ko dépasser pe ba mongo ebele na ba bilamba puisque kuna il faut ba manto ba malili eza kuna malili mais soko ye place ya chaleur okoya na yoko to eza choix na yo kaka atuka na sukelewa soko oza na question kaka bo poser na kwela bino réponse selon ngai.